Bonjour la famille, bonjour. Soyez les bienvenus na elambeli ya bana poto. Lelo toza na fumbwa na biso. Lelo toza na fumbwa oyo ba recette na biso totia na fumbwa, tolambela fumbwa na biso. Tolambela fumbwa na biso. Fumbwa na biso tolingaka neti ngai alingaka fumbwa na ngai kotia yango Thomson. Naotokisa yango kotia yango Thomson e nalingaka fumbwa nga tellement ezala vraiment na ma mabaku tobengaka e naotia aussi mbisa okaka mbisa kaka tobengi na komba nzombo wana nini pina bata mwamba. Tolambeli kibe, tolambeli jimbo, esi totimbeli bango bamindele balokuta, totimbeli bango oyo muscade. Bon, sikoyo tolingi tobanda video na biso. Video oyo mpo lamba otala ebandeli mpe suka. Biloko mosusu tolakisi te totia, mais mpo mona yango ebandeli fo suka. Sikoyo fo kota na YouTube na biso, YouTube na biso Time of Grace. Kuna nde ozwa vraiment video nyonso banda na ebandeli ti suka nde tolamba. Bosab kende kos'abonner kuna, ma chérie, kende os'abonner kuna, mon frère, kende os'abonner kuna, bos'abonner kuna, So bos'abonner kuna nde bozwa sikoyo video oyo tolingi tolamba biloko na biso. Barecette mosusu tobimisa yango te, tobimisa yango. Que Dieu vous bénisse, merci. Nzambe aprotéger biso na mopepe oyo ya libanda, na mopepe oyo eleka mingimingi. Losambo, bamama baleli balela ndenge Jérémie alobaki: "Chercher le pleureuse." Tolelela Nzambe mpe ayanolaka, ayanoli déjà libondeli na biso. Bokota kuna, boyoka masolo kuna, masolo eza ebele. Bisous na bino, bye.